Leontine Kankolongo Kabanga. Oyeze panabiso dona fumusaka numéro 9 tozaki ko sambela juste à côté na coin olilo église ya Baruti ezali tozalaki lokola ba intercesseur et puis déplace ngana frère Jean Hilaire toye banaki et à un certain moment proposé nga tolingana. Ezaki souci na biso to bandaki bongo to bandaki fallait to bala na un jour. Un jour a proposé nga alobi nga Leontine au vandi batampe beloza yo. C'était vraiment la volonté de Dieu alobaki yango pe a réaliser o ya lobaki. Donc yango vraiment na vraiment la confiance na ye. La confiance na yende sali kinga na ye tozala. Ya onto komiti na mariage. Parce que bon baza ba songe, bisoza ba luba, donc ezaki na moto zaka batu ya bisonyo soba na sankour doza aimé pa na bisonga pe naza aimé pa na bango yes what I want to say I'm very happy for my day because I was expecting it for one year I was waiting for this day to be come but today is my day. I'm very happy because it's the day that I can see all my family, everyone coming to this ceremony, and I'm like a princess today or a queen today. I'm happy. That's why I'm enjoying. Thank you. Na bundinga imokoti kolo ekosala ngangu
Alors pour baby c'est la réputation T na lokuta na yo. Comme une massue, une épée et une flèche aiguë. Ainsi est un homme qui porte un faux témoignage contre son prochain. Olomi tuna miloyino question tuna ndena la kisayo secret na ngaye. Olyo yina muninga sans raison yakandena la kisayo secret na ngaye. Olyo kote langanda kwanganga tuna ndena la kisayo nzambe yambiye. Olyo loba kingana simba kisi yakandena la kisayo secret. Baluka baluka yeyo enda matombo linga lelo. To bafina bafina yeyo talanda mbabi misinga lelo. To batia bakalo yeyo enda mbabi misinga lelo. To libote bwakisa yeyo talanda matombo linga lelo. Olyeyo kose langa ima kambo kusana na la kisayo nzambe ya lula. Olie yo kende kotonga nga partu ya kande na la kisa yo fela na suma. Olie yo buake langa yi maladi ya kande na la kisa yo bangomba na mata. Olie yo panza libala moninga tunaye ya la kisa yo nzambe na ye baluka baluka yeyo. Enza matombo liye lelo balake la mabe yeyo kalanda matombo liye lelo. Finga baina yeyo nasinza maponi senga lelo. Nalibulu ya kufa yeyo enza mbabi misinga lelo. Nalibulu ya fami yeyo talanda mbabi misinga lelo. Azeli lobite yoyo enza mbasale linga lelo. Mama ye yo awa tozana esem tozo balis wana na biso kabanga liyonga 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 mama ye di passage tu tozala kana mi bale mbuyina kabanga sikoyo kabanga de tozo balis tozo lamba wazali pasa bazaka mi bale bazala kambuyi na kabanga liontine de bazo bala oyo eza biloko babo kilo balia soso ya lumba lumba. Oh, yes, that is a sauce. Mama, I never got a lamba, or Bacalamini Teba Bokino Basoko. I was Tozana Congo Kishasa. Mama, pass a bit of Gagaboy. Papa, na yeko dato la boyo kabasali. Miami sweet tangi, comprenez mon emotion. Na yeko. Biso tozali, wetwe. Tala lumba lumba yango. Oyo tomata yambuma. Yako tia na bilo koyo, ya babokilo, babolia. Apre, baluka na nu, oya za mama deli, oya za mama deli. Gaine moi na suka ba mama na ba ngunga yo. Mais au double, on a zobala. Azali passe. Ngai pe, mama ma passe. Yango na mboka la biso pa ma passe to bina la kabango to la takaboy. Yango mona na zo bina. Kakaboy. Kakaboy. Boyendeza la ke para biso. Kakaboy. Kakaboy. Mona ngeza, kakaboy. To zala kakaboy. Je suis
Saint Virginie. Ah, témoignage mwimpa wajikema. Dini di sanga boalu basela mwa kunyanyi. Kabanga Lyontin. Dia sa jambu igoreti mba mahasa. Kya tu ni di sanga lelu to anje tulamba nunkweu. Kwa kulenge je fetu wabaku ni bani babijabu. Meme ki ya yabu wako. Kwa ufami mkulumpa memeu. Ase yungu virgini. Ngalingi Yesu, maiba kumbo ya nzambe na ngaipi. Nameho ya benga ngae, alabanda ya koti. Mututu ya fami nde ngai. Nelo tozana esengo makasi nde tozo bali saeba. Zoye opesa biso doti, tozana esengo makasi. Meba zakaba mapasa. Yende kabanga. Mbuipe au chuko bala, fuchu fete na fete na ya mariage. Toza na esongo makasi. Biso pe toza basa mabala, toza nipe ba 30 na mabala ande umoni biso abaya ya. Yango toza na esongo makasi lelo, eza fete aleki na biso tozo sepela nango. Toko yamba pe babo kilo wana na kimia, baya memela biso ntaba ya minene. Ya ba mama o babala katango, nge tozo ze. Témoignage à Kitoko. Les amis qu'on a vus sont singoma, kati na kati a famille. Ngana za yaya na bango, ba mapasa. Les lots esande mukolo yo penza kabanga zui mupanzi ya mupanzi na ye. Mukua ya mukua na ye. Bajelu ba de tangonga. Nalambeli bilanga naza kote antaba. Oyo mutu ya antaba. Oyo basala kapenza supu wana ya komela nango. Ndeke naza wana zo bongise la bango penza. Ntaba na biso. Pona babokilo na biso. Tolingi bango mingi. Tozo zela bango nesengo. Lelweza mokola esengo pona kabanga. Ako kisi na ye mokano oyo nzamba lobaki. Azwa mopanzi ya mopanzi na ye. Mukua ya mukua na ye. Yangwa no mwoni ndenge biso nyo. Tozana kati nesengo makasi. Akala kana muna. Alunga la kasoni ya bomoyi na yo. Soni ya libota na yo. Akala kana muna. Ekleja eti ndanze. Banguna babe bingando. Gai naza mama Monique, petite sœur ya la mariée, ma grande sœur aînée na biso de la famille, aza jumelle Léontine, lelo ba oya kopesa dot nae. Alors na wuti mosi kati na États-Unis na Texas, nae po na kosepeli sa grande sœur nanga et puis na petit beau frère na biso. Nazo kalinga makayabu po naza mwasa munyanga. Alors biso ba Congo to linga makayabu mingi na biboti ka département wana po na biso yango na zosa makayabu. Mama Orline Maiba Thérèse. Ngala za petite sœur ya Marie. Maria za aînée na biso, donc ngala za cadette ya ba fille et pana bango. Voilà. Sambena ana. Bona yo. Ye yakanisa kambana. Kanisa kana ye. Voilà. Tozo lamba onde ko na biso ya mwasi azo bala waza grande sœur na biso aînée na biso azo bala donc à honorer famille. Donc voilà pourquoi on est réunis pour préparer dans la joie, tout le monde vous voyez, donc on est là pour préparer. Tozo sepela po, c'est un homme de Dieu.
azana crainte ya nzambe azotambola vie na ezo leka bien maramyo soza bien yango toza vraiment honoré ça c'est une bonne nouvelle pour toi yo kango c'est pour toi lazano azako sekwa leno aujourd'hui même maintenant même lève les mains puis on y va allons la casoni ya bomoi na yo My Lord, alone on a gasoni abo mwananda yo, oni amaladi na yo, asara kanangona. Lève les mains, atala kamotema lobango. Rio atala kamotema. Tango mokilezo finga, lui regarde dans ton cœur et il voit tout. Loba, abongo la kalola. Comme Didier Kaninda. Donc lelo est la journée moko ya esengo makasi. Donc lelo ezali li passa mon ali bosso azo bala. Donc biso nyonso to uti ngana uti Canada, ba États-Unis ba ye, ba ta partout ba ye. Yango moni ke ba to nyonso awa eza ki ese na ki ese. Premièrement, Alinga Kinzambe Mingi. Donc, elle a grandi à Zaki Majorette, l'église catholique. Après, qu'on a Majorette, a commis la église des réveils à Zalaki Kotangizana et Kodim. C'est une femme qui a aimé Nzambe longtemps, quoi, na Koki Koloba. Et mais la vie à frères et sœurs, grande sœur, Alinga Kolamba Mingi, Kolia Mingi, polyvalente. Donc c'était une femme matate, hein? Donc son hasard matate mais très gentil, très cool. Donc, et puis à Boundela, Aza Yaya ou à Boundela Balek, aye balikam, bouté, sauf au toucher car on ouais aye, aniga ko protéger Balek naye. Donc on a dit que l'amour wana a comme mango pe na belle famille pour protéger en tout cas il y a la vie de la famille quoi. Donc on a fait si bola mounae pe na moi mon père ma belle nae que ma tata ouzoye. Koko ya lipasa nazana esengo monene pona kobalisa koko na ngai esengo wana nazozi bona esengo bona esengo nazobina kitoko makasi. Je suis Joséphane, je suis Coco, je suis marié, je suis moi. Je suis moi, je suis Coco. Donc, je suis Coco. Donc, je suis Coco. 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 Je suis Tout ça ne sert pas qu'à si les mariages coutumiers à la nièce et à marier à sa tante Nara. Tout ça ne sert pas qu'à si tous la part à inviter la bise au balia tous ces pays là. Mon collègue les cabines. Bonjour.
nga maman Rose na za na esengo makasi na journal lelo na pamboli ba marie ba telefone biso makambo so kende opesaka ngai kimia na motema loboko na me na mokuseteo elongolaka moto na boukwe ekomisa ye erite ya promese tango ekoki ya bana na nzambe nanyango alingi alongwa na mawa atela kaka yeso yo motema e soki mwana moto ataleli nzambe mwimbie Hubert bangatambata oyo makambo nayambeli bino awa ezali makambo ya libala tout comme moboti nyonso soki oboti il faut bana babala moto na moto akende pai na ye nde ezali souwe mpe esengo ya moboti nyonso soki amoni ke mwana na ye abala otonisaka kitunga na ngaye mingi mingi suto soki moto ya merite bakoli lokola bana nyonso bakolaka nabokoli bango na ndenge ya bakristu lokola ngai nazali katoliko donc bakotaki na masanga ya parase ya biso ya elimo santo bakoli kuna nabokoli bango na lolenge wana nanyango alingi ayeba motuya yao ya nzambe akani asalelo ye alingaki kelasi parce que atangi azwi mpe diplome d'etat mais témoignage monene na bombi ezali lolenge akoli atangi mpe kobala wala témoignage monene oyo nakoki kopesa loboko na meza mokuseteo ekotaka na fami ya babola elongola bango kati ya pasi ndima kaka yesu akosala ye mapamboli lokola moboti nyonso soki apamboli to abalisi mwana na ye alingi te akende liboso asala makambo koleke oyo baboti basali donc ye asala ya koleke oyo biso tosa atombola yo ozuwa mosala akomisa yo likondi ya fami ayaya Yeah.
tout est grâce, tout est grâce. Na oyo nyonso nzamba salela bato na mokili. Tout est grâce, tout est grâce. Jamais moto ya outan Adam a mérité et loco. Tout est grâce, tout est grâce. Valeur à oyo nzamba sala et son mama kate na mbongo. Tout est grâce, tout est grâce. A fumbole la biso et koube ino na kembo. Tout est grâce, tout est grâce. Ata et loco ya ofele senga kakiter. Sokos y invitation à mon consola te lamba ya fetie. Tout est grâce, tout est grâce. Ezango loué, Olinguanzambe pona barabato. Ezango loué. Makambo Yesu asala pona biso. Ezango lue. Crispin, un cylindre à cabane.
Ah,
Ele é muito bom.
Yeah.
Merci pour le mariage de tes enfants. Nous voulons que tu puisses bénir Léontine et tu puisses bénir aussi Jean-Hilaire. Que le Seigneur te manifeste parce que le mariage est ta grâce. Nous voulons que ce mariage puisse se passer dans la paix entre les familles. Toi qui es Dieu pour les siècles des siècles. Amen. Amen. Merci. Dali solo, kitolo ya motema, ya moto ya lokotanga, bako misanga esika nazalelo. Bazo sala nyonso bayeba, bazo luka bako ponto, bayeba nini nasala, pwete na koma esika nazalelo. Nazo betali solo, kisolo ya motema, ya moto ya lokotanga, pako misanga esika nazalelo.
bazo sala nyoso bayeba bazo luka bako fondo bayeba nini nata pwete na kuma isika na zalilo siyo boya kiko sungangai na bundingai mokoti kolwa eko sala ngangu alors ko bebi selanga reputation te na lokuta na yo comme une massue une épée et une flèche aiguë. Ainsi est un homme qui porte un faux témoignage contre son prochain. Olomi tuna miloyino question tuna ndena la kisayo secret nangaye. Olyo yina moninga sans raison yakandena la kisayo secret nangaye. Olyo kote langanda kwanganga tuna ndena la kisayo nzambe yambiye. Olyo loba tungana simba kisi yakandena la kisayo secret. Baluka baluka yeyo enda matombolinga lelo. Toba fina ba fina yeyo kalanda mbati misinga lelo. Toba tia bakalo yeyo enda mbati misinga lelo. Tolibo te bwakisa yeyo kalanda matombolinga lelo. Olye yo kose langa ima kambo kusanana la kisayo nzambe ya lula. Olye yo kine kotonga nga partu ya kande na la kisayo felana suma. Olye yo buake langa ima lati ya kande na la kisayo bangomba na mata. Olye yo panza libala moninga tunaye ya la kisayo nzambe na yeba luka baluka yeyo. Enza matomoli ye lelo bala ke la mabeye yo kalanda matomoli ye lelo. Basinga baina ye yo katinza maponi senga lelo. Nalibulu ya kufa ye yo enza mbabi misinga lelo. Nalibulu ya fami ye yo kalanda mbabi misinga lelo. Azeli lobite yo yo enza masale linga lelo. Bayaki liboso ye kana ye nazi yangai lelo. Basala bambula ye oya ngae umelite lelo. Azeli lobite yo yo tala nenga linge zala lelo lelo. Merci Jésus. Ba maman na yeko tatola oyo zamba sali na yawa lelo liboso ya eglise na zali na témoignage akopesa Lazalo akufa yeyo tala zamba sikwisi ye lelo. Bartimelo landa yeye e zamba monisi ye telemi lelo liboso ba papa na yeko tatola oyo zamba sali. Miami sweet tangi comprenez mon émotion na yeko tatola oyo zamba sali. Jésus Christ est fidèle. Yeah.
Takiango nandoto lo sambo futi bengayo yoyo kubombe sili yoyo atabambonge yoyo elamba yango yango yo.
Gracias.